motema pasi ye motema pasi ye Nzambe motema zoki ye motema zoki ye motema zoki ye motema zoki ye Nzambe Bisa mwakenda na ye ya marakenda na ye Oh Miss Maria nakanisi lisusu cette journée tragique il y a le 16 janvier 2016 sango ebetaki lokola kake na matoi otemezokaki lelo nakanisi yo lisusu kaka ndenge baloba on frappera le berger et les brebis seront dispersées tala lelo Miss Maria ozate otika vide monene na kati ya musique bana communauté cité des peines à professeur Gilukanga Balelio Miss Maria Misa mwakenda ya marakenda na ye Nzambe nakanisi lisusu testament ya Marie oloba testament otikela biso ka kombo ya Yesu yango nde héritage ya solo armée de l'éternel Brazzaville le pasteur Désiré Bansenga Leli Miss Maria oh Miss Maria repose en paix oh papa yeah oh yeah yeah ah papa yeah oh yeah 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 nakati ya vali ya baka Odo nalinga kiko simba nyose kibideko kimae Mosika nga yo Nagata balabaka Motema pasio Allo Ayo mapasea Yaka noki ngamo na moni ye Namoni ye nefutala na déplacé kutu bazaka na ba pemeli kote nga bana na mela na coach bilo nga azawana namoni yaka noki yaka sikoyo na linga na bundela misuno yoka sanga kosa ngana kosa kate ngana lia mbono pomba te yaka ngamo na moni lelo no sala lelo no na sala ngote na tika histoire na ko kata fia na zoa tena bino benye église c'est wana o tsa ba bele ye yaka komona yaka mba yo tsa tembe yoka sanga ko yaka komona yaka na ozona na kwe awa na patwa na koto papa kama na makapika na kona bangwana aya kabata yazo yo ina ya bimise no mambo mwa mke alengisie amoyenga mutu ane bana bazizi bezamele tabu ngape na luka lola chakali baya biso to tanga biso telelo polo ka poudre bele ngape kana zuye il va la bunda kaka n'intimité pour mon homme ça entendez on vient à côté si matala dans le lingue c'est un signe mon on va pas contre la carte que je vais pas changer ta chemise awa yo sosela ngamo ngaza posa na mote pero kanga sio no tiata na isa kyo so piano mbona na kanda makasi ngada ba biloko nzoto esala na olanda bango ayo na ozo moto na bida na olanda bango na direction kendaki na olanda bango mbona ne file ngai tanda bango na bango penza na direction ba okingala na kenda kuna pesa o na kuno benga kuno benga kenda ya ngamo na okotelo no kuna wana na okotelo na ndapuyaka yaka ta ukiso matsango mataya
Agitation tenacité na bisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza mistrike. Babenga bango moko. Babila lemba. Pépé Cargo. La confie. Ndala kimia papa biloko nyonso to tuka siko. Eza wa. Batela kimia. Lokwa babenga to Alain. Namoni. Papa Ndala kimia. Quelle est la réception? Papa pesanga carte na na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa bino na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Non, mais il déjà carton. Papa, Malembe, ils ont un endroit. C'est la caca, ou bilo que ça, y a un an en monat. Pépé Cargo. Plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne. Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bagata, forme. Ayez. Luka moi to tia mutuka. Jamais. Ok. Ok, kana kwen. To panza, opianga yanga, yo pokende très mystique. Obini. Obena nga forme yete, panza na zo par nanga. Moni ah, biloka basezate. Ah, nakata pe ya mibali. Oza ko sam. Eh. Allez. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Oui, Japon, vu Johnny Lobby. Azo reprendre nga ma mère et Bakata. Oui, qui n'a regretté. Mère et Bakata aille 22h. Viens à l'obate. J'y pense. Yo l'homme de Robert Langa il m'a solé il y a moi sa vie. On appelle ça robe formation moi sa vie. Boyo kanga ta. Les loyo oya Robert Langa. Ah, j'y pense. Même moi sa vie. Na otika suko kota makambo wana te. Père ndoya ta ba 0h ba 1h. Italien. Vous avez le japonais zana. Mais comme c'est le niveau, via benganye te mais et comme que azobilo qu'on a kende na ye. Moi salibal. Moi salibal. Akomi malibal, akomi malibanda aka akene. Akomi no banzela na ye. Moi mère bakata, akoma dana mobali na ye. Que ça la passi. Talaka neve tuna kana ye. Et là on y est sanga na ndako. Que mère akomo tricher, mère akomo beta mabe. Yango, faut so maeli. La personne raison ya japonais. Ah, le personne a raison. Pour tellement er budget zo yebisanga makambo yo na ndimité na yo ki pasi na yo ki mabenga habité yo zo silika boye ndenge ni tika na ngai na kokende kutana ne Bakata a expliquer nga na makambo eh Bakata tout ça ba camarade to a famille eza ndenge on a demandé budget yebisaki nga sai oui na va expliquer Ebinga bato baswanaka babunda pona mbali nga kamwa bango surtout beaucoup plus mobali azali likango bundela mobali ngo anda kunena babala ne pansaka na mobali abali yo te avosilika foto na moninga okoko ya na matata te foto na nga elo nini tinda kinga epusaki nga na petite amie ya bijou to bima Foto na ngana e Bakata e Nicole parce que oli afan sam no kone kimia abengi Jeanne Bajoko et puis benga ti Jeanne Bajoko oh
mami Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo abengi abina mami Fikipo yo ngonza noza mwasa libala camarade no pe bakata mwasa libala mais camarade noza ndumba yo kutuni oza wana o se respecta kavana nenga mwasa libala en tout cas tika nzamba pambolo na papa Paul babenganga babi makamni biso tozoyoka ngabi kaka ndenge bino boyoki wana botu na ye aka apesanga photo to image ba filmaki atinela bino wana na ondima ya solo eloko ezate panga bango na wanga na inanga pone ezana relation ya nani ya papa Paul na mobile nanga takala baza ba camarade biso pe basi to ekoyebana alors soki ndeti na ndimi yango esa kitoko teta au moins na ndo ya vacances alinga te totambola yango mona bomba kinanga menga na kama mingi ye bizu nenga ya fininga awa ndenga ya lubi po na mobile na ye or soka kinde kinanga na ndenga malembe po na biogal na ye no tika menga ba memanga likam na règlement militaire te so meminga likam na règlement militaire na ba o ko yezongi pa nenga mtali bosote nzambe kutu na enfant chéri na ye ange amoni non nzambe azo dominer atelemeli epe bakabwani ye mutapesa epema ebongo ye bijou anepe nzambe te ata bikumisa la reine anepe la reine te anepe ka mutu lokolanga toka bwana biso moni bongo bala mo azelenge ya botonga longola ebiramba Nathalie na profiter ole ngana ya approcher ngamona approcher ngomata Jésus ibakata dala na zwana na mibali etika ngana kasi bijou la ngape na la kisene na ventilateur et pas na yi na tsaki lettre externe na bipo na yo il faut na pesa lettre VW et na craque c'est ta na okoko tikete soki yo yebo pia na conseil na tikala nga jono yo omena mbondo kasi ovima le bakato ko sala bote ngana meli mbondo ngana bi bijou te yo yo bisi oyebisinga itika ngana kendo yo kana bibaka na kasi keza lokuta tukiza ya solution na ninga na nzimi soka yebisaki nga kamanga nga po anyi osali bongo ba kamanga nga excuse nga na koka ko résister te devant mobile na yo yango moni na ozongela esute mais kwa yelinga Britannia ndeza wana na tiena nga mutu pe mobile nga lobi alinga ne bijouté alobaki yango ndenge basala komoni akoloba neka bongo kalinga ka bijou la reine te po amoni bolingo oyo la kisi de toute de façon toza batu yaya osala ki yango Naso boya na makambo na tika nanu ko ebakata bongo za ba parole et botongo betanga ba parole nga bimisele poème alengi ebakata ko sabo ete oyo biso zolia manga soko lio tina mkokoli ofibo bwaki mkokoli ya za ska bwakate ebakata na suki wana na boyi to suki wana menu kata da mutu moko ta suko tuna ngamba omamso mutu eso tuna ngamba kambu ya nga ngamba na ngasika minyo garçon ebakata tiko sabo ye tiko sala boyi azelengi moko no yebiso mama tika ba ngulu ya bébé akelengi te bakosa bino aussi sanga malamba ngo so lambe ngo ze yone za te ni na lambi mwana aussi sanga malobe bakato singa maloba camarade na ngai ata session maloba ngala okina bilengi na oboya sute ke sa bijou ke wiya so to mona pelo linto kabona ka mabeza me kasi yebite eloko kabola biso za mbongo na bolingo bakata soto bwana soto ozongana biso la reine obela souci ezosali na motema mabe na sako boni ngaya boni bongo siko nini lokwa ya zobela baloba nini obeli malade ye aluki o azali na bonne santé ipeli wai 40 jours bali mosusu bakata bonne santé ngonde yo mon frère tout ça nous battu yo nous avons un modèle na ndeto tangi université wana yo za modèle au biso photocopier hein mon frère tala omoni moi si sozu mbongo na obimisi mbongo na yo ozo comprendre obandi pena na prédote coutumier oyo sali religieux civil bat ba moni bino l'été yebi yo mon frère siko pourquoi on doit ça ba bêtise boy hein
opesa mwasi pasi tala kanisa mbongo na yo obwakaki yango te Kauma obwaki mbongo te hein mon frère et ça n'a bien te boyenga na obala ndeni yebisanga na tozo tomekozana no sérieux opesa nga pena poso kobala tango to banda otanga nga na ozala sérieux na ozala boye na osala boye bino faut bolanda ngai nzela nga na osala mais opasoli nzela tokomi kolanda na nzela ngo mais boye te comme moi ça saki ya box te oyo banda ko betaka à tout moment hein alobi ka mukebo obeti yebisanga yaza na famille te hein soit bengi grande sœur na Angola Fredine Mavampe oza na boutique d'habillement o atindela ka bino bilamba ayoki babilo ka boye Kauma yebisanga hein ne pas se rebeta fondisa mutu non pesa yebisanga yo yebini sur le mariage yebisanga yebini omoni tamuzo balikambo il faut tala il faut ba cause nini sali kinga Kauma na koma bon envers Bekan mais pesa yebisanga comment na kovana mwasi oyo ayebi même pas valeur yekibo mwasi na été na ndako tu vois musala pamba yebite moni pona nga Kauma nazomona ko utilita Bekan te na ndako nanga nini nazomona utilita Bekan te na ndako nanga non je te dis mon frère te okolo baloko lobite mon frère hein komona importance na yete tant yo so ki engagement hein yom to pona ki est-ce que biso to ponela ko nani Bekan to saka surpris comment so mo sebi ko lambate a centre ya gastronomie c'est belé balaksa ba to lamba yoko kene intermatongia wana et pas Gislin GSM ou même yo na ba balaksa ko lamba balaksa ko tanda mbeto balaksa mambutu Kauma et ça raison té mon frère et ça raison té hein yo saka yom to ko mo bota ba problème na kati poso mutayi bolamba te ko lakisa ye makambo tutu nyoso ba ye ko laka fandisa mwasi na yo lingo okomise ndenge yo soko ndeko mono misu na de tali libanda ba ozolula wana balinga basalaka otali a mwaso asepelisinga oye okomisi mwaso no ndenge wana pesa bien sûr que Bekan asa mwaso matangila mbongo boyi bien si na tika la tane loko mongo te na famille na bango oui mariage est ça pour les meilleurs pour les pires oui nga na Bekan na ndako au meilleur nanga na mona on atamuki mais tika na ibisa yo soko pesa nga conseil pour na Bekan mon frère na yuka oti Kauma na ibisi bon na yuka oti Kauma soko pirete nini oyo lingo vivre na kata mariage pour bondima ka bino mibale na église pour les meilleurs et pour les pires Kauma soko tango komi okuto zo moza mukie paye en plus na ina ibisa yo mon frère ozo bebisa na réputation na ngai pour babi c'est lui qui s'ensemble se ressemble obika na famille na komo mamutu mabe et comment mon ndiringa na pesa ko conseil te on dirait ngai nazo tinda yo osala makambo zo sala musu no pa mona ngonze na za traître Kauma devant pasteur ozala na ngate eza pirita bolingo si pourtant ngoti na suka beaucoup non bakoko kutu non te non oh, jamais en fait nga pona nga Bekan na sala suna posa na ndako ate pona nga mwasa zilo côté pona nga Kauma mwasa zilo côté devant ngai na sala suna posa na ndako ate Kauma pona ate ba embi pas ba musicien tala sima zonga moto effectivement mais nga Kauma sina zonga moto pona suna posa Bekan te na ndako nga merci au moins l'importance à la voiture ce chauffeur azo tambola bati la rétroviseur pourquoi a okende mi souper ça nini a otala o atiki na sima tom souper bomi mutu tom souper tala yo kakolela ya mwana ya kufeli baboti yes namonaki nde moto aloba na bango na kasi mbala nde bazala te mpo moto ya niveau na nga aza te koma na lingao te nga orange na lingao eyo naokela o mawa oyebi nde bando ofukama ti oyebi mpa biso nde okoma lipapa nde sila koya kolukaka naokela o mawa na lingao na mawa
Ok, écoute, les gens qui bazanga tina, bazo dasi au finganga. Pour faire du hôtel, et tabakauma. C'est rien n'était. Rien ni banane en mango, rien ni. Faisons comme si rien n'était. Ce qui est passé déjà passé. Et ça, où est les yo, au Kobo Salikamouté. Au Kobo Salikamouté. Là, yo, je n'ai que bossa dans le camp. Oh, ceux qui soient des abakamada. Yaya, mon temps bossa ni marié zangati. Tolinga bino, poto sunga bino. Pondo zawana ko ka masan kwa no linga na ngauti. Eh, ba mi bali kutu ba Dieu merci mangoto ba olela. Moi c'est le co orange za moi c'est le co orange ya ozuate. Ba ti des sacrés. Olela même iso ekita. Ce qu'on a yo kelo mawa, yuzo ta wapi ke ko manga na okamo. Na nini? Bébé, ta bana bala bala. Tout le capes nous te vendre tout nous sola. On va na nani? Faut vous respecter. On va na nani? Kauma. Ngana yo. Eh. Oike église pour ma pasteur te yaya yo luka bokonza likolo okonda ma pasteur pour ma pasteur aza na comportement na ye mama église ni okende zanga ba problème maman ya bino l'équipe na jour na yake epa na yo oyebi église natangelaka yo moi nde na longo yanga boye soit vi na ngai soit kozonga na ambassade du CPA Jacques Kupapa place na uta yo uta maman catholique epa pasteur na bino au moins si muta Julia yaya ngana yebi na ma pasteur Julia kopengwa tende konanga mwasi apengwisi ngai na éviter le comportement na église na bino ya place okende za malamu oh bakomomono na babari yaya Julia komomela masanga ozongela vie ozaka nango kala Julia yo ndimela ki Jésus Christ te Julia na ngai yaya Julia na ngai ma sœur uyambaki Jésus Christ te mama na ngai Julia ele ozo sale za ngale ekotala opona sola na yo Julia zonga église quand on a déjà prêtre mais nous était frère sonner na kende lipambo yo solo kala ke église ko lukani mo lipambo na biso c'est pas dadi em son tamba opambo biso na dadi kaya oyo mobala marele boni c'est que ba dadi ngo baby c'est bien le baby si ba dadi benga pasteur dadi nani papa le mutu no benga en anglais to ba ke papa be père parce que ya buloko la pasteur atema lo sacha comme dadi moi na ki chasse to la mokili biso nde banzimi to komo pesa ba koma bana biso pa pasteur bongo te Jacques Kupapa to pambola mona moko lobi ba pesi e kombo ndenge nini ya pasteur na biso mwasi na yeso ka botika ka mwana azu kombo mwana lokola sœur Julia za mwana mwasi mwana za mwana mobali moyeke ne Julia te pesi maman gilet c'est tout et ça moi wapi est-ce que ça problème boniko et après ça va comparer intérêt bana mukoni ni pasteur azo koma mwana apesa mondimi bandimi ni tozo ba koma bana biso pesa ba passer par rapport à makama malon ba osela biso saka no yo yaki na mukola suko na kimara église ça ça te défend na hotel $50 mbongo pasi tondi to futa sac ba to defaki yo ke on église ma passer à longo le so biloko zaki na sac ozongo na biloko na maboko pour le sac wana na yena za la plus belle que biso que ce soit amande na amande que ce soit amande no yo futa ici ça va et comment réputation la bête ça on te comprend parce qu'on va en même pas nini comment nini non le de la compagnie na kufela yaya non nini on a mona que na kufela on va que ça ça va marier mayani oize lote kama oize lote oiza mbongo na zwi no pona onde ba soit disait biloko na ba ko loba loba belebele kama pe o moyo loko le shel boko na pe kisangoti e loko la shel boko pona yo na ko longo problème te mama na kayo o poni so ya distraction boaka boaka na boaka na ndako te boaka no baba la orange esa orange yo sakana ngai otal bo sen otal bo sen otal bo poani telote kasi ezamba suka mo ba jo se sanga ko se sanga ngoti o comprendre même je ba bo siko on a bien mais tu vas me quitter partout sur l'été orange pardon attends 30 minutes na bile yote Orange.
te yango longo lisaka crayon na église wape loko Julia eza problème te kolongo tia mutu crayon eza nango problème te Julia problème ezali obiso senge to simba tokangama na Yesu Julia epa nzambe obi nzela nzambe eza pasi ya Julia nzela nzambe mpona okota bokonza likolo eza pasi eza facile te mais eza na esengo nango ozo comprendre kozonga na banzelo ozalaki kala te Julia nga na ko perdre bondimi na mpona maa pasteur te aza mutu lokola nga biloko asalaka na mona yango ezango biloko ya mikemike na komponaka na ngai na ye biso toza na kondima koleka ye nayebi biso eloko moko soki lelo bafidèle bakomaka ebele na église ezalaka mpona bango na bango bafidèle ezalaka mpona comportement ya baserviteur oyo baza liboso na biso tiango na mutu na yo soki baserviteur baotambola mabe okito mata église wana eshitaka kaka ngai sikoyo na mwa connaissance ya Bible naza nango na boyi na bungisa yango pour la comportement ma pasteur na bino na bino emono na mona pesa te match offrande te mais soko ti offrande te akolala oti libala bi ese l'autre ko offrande te pour ani et salama wapi ma pasteur le sa mondimi soko ye ko ataka pantalon te faut ataka jupe soko ye pona nini biloko eza biloko fatera biso on a jeunesse et nous ko ganga soko abala miki ngana mwa mukete na bande église liboso assemblée yango te comportement ma pasteur Marie-Hélène ma pasteur Marie-Hélène ngai Julia la koki yango te yango la saini na zongi na ndia nanga babi reculer pour mieux sauter na reculer pour tant wana ko sauter na sauter bien omoni fallait que to yebisanga ke sœur Anastasie na longo na église wana na kene na église mususu po na perdre bondimi nanga te mais Julia ozonga na ko longo église ozongeli modèle ozalaka nango kala yaya combien Yaya, on ne peut perdre des vies, non? Pardon, nous déjà la ligue. eloko bible epekisaka kolinga mobali ya mutu na kolinga mwasi ya mutu na koyiba siko nyonso yanga nasalaka te apart ekobo na mobali nanga moko nazaka fidèle na ye mobali ya bali yo te bébé lo bosala ko ya honoré yo yaya Julia na mama ya Anastasie nalinga ko makasi suka awa ngapela kesa vila ngai nanda yaya Julia Jésus Christ depuis que personne n'a ça salon na baie bakinya ba ko tali susuté Nigeria na tie ba plante na cher donc ma ele signe menga na meka ko kesona ma saka kabelo lokwa na za planta na nga kitoko na vanda na nga wana na te bakinya ba ko to ba za biso planter au sa ba perrique na sa na nga ta wana pona baie vraiment ko vanda susu na zonga sunda ko vanda boui au dépendre kana mama ka ya Johnny moi te ça peut bien te Yeah. Est-ce que avant on kuna est-ce que so soli na mama Sarah Kabelo oko tsala yo tiki kuna okepa mama Sarah bo kuti da ba film su ba sala kawana il faut sola na ina na avant après ndo epi ke yo so na ke kuna ezala sava la crèche leki na ngaya ngam na sala kuna na iba réalité kuna en tout cas ba Nigériens do ba étranger o bazwa ko saka na biso ba congolais to se bati donc avant ba futa on bon on a salaire ba otala chaque jour au quotidien combien au ba futa so quotité ba futa pété les hommes c'est pas ma Sarah Kabelo ko zaka ndeko na congolais aime ça comprendre na on za bien bon non te ngape na boye teza no ida bien mais Clarisse yo penza bambongo yo simbaka na bambongo ya Junior bando perception amutu moko kape ko fungwa salon na moko poka yo moko ba négligence ba kotambola ko mela masanga na ba camarades na so s'organiser ka vraiment mais ce n'est pas aussi trop tard tu peux le faire oko senga ta Johnny malgré na ba problème moi si na mais oko senga pembongo moko osanya ta salon na tala kutunga kambongo moi mukia Johnny apesanga sala na idée na ngana comment otinda mbongo na Dubai et pas tant tu t'étais tu peux otinde langa ba sac na zo défi ça lelo na komi na combien oui biso na komi na combien la fungo nsala condition yo na mama boye bité combien pour les ça na biso po defa o lo bani no to sa sala to sangisa so défi mbongo komi matata mama elo monga na fungo lisa ya tika na ko surprendre blonga na olanda ka lokolo ya na Johnny mbali ya mayele nga sipia souci nga pe na za ya te na ngai ya fina no fongo simelo nga pasi moi sama pembe ya za ka pona famille lelo na moi kuto ko mo raisonner bien o sala bosa bozaka mbongo ebele ko mela na ba camarades na ya on a d'aller passer pour nga ko tambola na ngeza na suite moko ya bien na komi na
compte na nga moko ata mama ayebi te donc so nayebisi mama okamwa yanga mpe na osala mpo nga mpe aza yaya nga mpe na osala bakobi kana bomoi na ye Mokaye subake sekonye. Mais téléphone les ont vibré. Téléphone les ont vibré, ils ont battu. On tient téléphone depuis quand on tient téléphone à vibrer. Eh bien, ils ont vibré depuis quand on tient téléphone à vibrer. Et ça a sonnerie. Les sonneries sous, tu vas comprendre. Et sonnerie sous, tu n'as pas de mon bébé, c'est là. Mon bébé, t'as un bingo. Mon bébé, on est là. Oh, Nini, bah, comme mon bébé, là, qui ça quoi? Mon bébé azobenga ote vibre inga nzambe na ngai. Siko téléphone ezalaki na sonnerie olongo yongo mpo koti ba numéro ya sika siko ntango yo tie mon bébé nga nani siko nga na chéri na yo ye nde mon bébé ebiokoloka couragé yamba téléphone mango te pas déranger nga ba déranger ma quand même dans moi si na nga na ko déranger nga tu vois pas hein et baka tane mon bébé enga nzambe olobi na ngota nani abi moi si ceux qui mobali na ngai atanga ba mon amour mon bébé azobenga yango yo oni bijou pour nous avoir cancer ma bébé comme maman mon amour 1 mon amour 2 mon amour 3 nga na ebite sotenga mon amour 12e to 11e la novelas mutunda pesa ko monena raté de tambola wana biso tout bioga no linga na limbisa yo mais na mona leti o sakana ngai o sakana nga téléphone o mon bébé nga mona somba téléphone wana na yebi répertoire na yo na mona mon bébé té donc pensa no ki somo non qui peut dire bon mot ba lo ba penza ba Brazzaville ba deux paroles ba lo ba penza bon mot o pesinga bon mot penza mais so no vanda ono bani eno ni yo bimsa munoko no nga bijou ya ran Kilimanjaro entre ma di maman c'est na vandi na ngwende na nga boye nga bijou na yoki yo bioga na desi mobali poani bino mibali poani bolinga bazana bino bien te nazochola biloko na mesa olingo laka na se na bakasa place outa bamaleo wana esala 4 jours 5 jours a ozalaka lambelaka ya moto na lambi sala boye na sali yo pomme de terre yo solia bando botama oyebi goût ya beurre bamelisa olie déjà beurre miliki nini yo mela bando botama kade na mona olakisanga pa bino ya mansanza wana bioga na regretter le comportement na yo donc musala punda on la sala o comme na mon bébé merci beaucoup papa merci ma pesa na mboya yango yo pesinga o futinga 0 merci na pesi tina seku na irene lengo raison babila reine mi bala mikie no maboko salite donc non aussi si posate tina seku nzengu te nzengu ndenani moso lingi sika nzengu to bakata masengu Nicole oyo lingi mosa bato libala mosa malédiction malchanceuse misérable comme elle azona le côté ndenga zawana ngana yebi mosa ndumba mosa bali yebi bale belé yenda ke kolinga na kanisa oso ke kolingela ngata fani odia wana obanga bambanda pe babangisa batu ya c'est le côté banda le loti lobby et le côté donc na yebi kutu te chance okuto nga personne na personne ko pesa c'est biogal no tiko na pota moko tango zonga pa bino ba ozanga tambongo ke rotonga yo la pojan zo sanga mutabata mi alekyo na maele ça où t'es là quoi ok tala leki sanga alokanga na susu ok
okobanga pamba bijou tala nzambe na ngai la reine nazoleka zokalinga telefone omutu epesako motu makasi nazwi yango naokekabela ngo ata bashedi tika osibanga aliboma komi ya kolembalemba oza susu la même te mouvement ozokoka su te olinga vaya nakufa yo moko oloba nini na oboma nzoto natika mokilo otika nga na nani siko nga nakufa natika na nani ondima otika yo moko nde nazomona naoma nde te stoma na ngai elia mapambapamba stoma oui parce que soki nalali na sutuki naokoka esuki olala libumu na se te nakomoyoka etufu mapambapamba bela na o motu tebikakisa motu yaka na facilité ekobela litoi te parce que eza biloko ya kati kobela zolo te biloko ya kati kobela gorge te siko biloko ya kati mama ba estoma mon amour l'homme se kolobaka ngo te diable akokota kaka profite wana papa bom ondie baposo ekomi olongwalongwanga mama ozokanisa nini nani anga bengi non bipeka fezala nani est-ce que yebi nini cha nini nabi ozokanisa nini oza na problème nokanisaka yo oza na problème chéri lobi nokanisaka yo mokwana kuna alali nazoloto nakomi adadi simbanga bia nomona moto abuzenga mbuna tala nsaka motunwana ye pena sokatunanga mutakwaya na vi akufa te asala accident na trabiki ti atuninga nanga dadi sekinga fala banizonga dadi na français na anglais dadi kono tiaka dadi naokanisa ifale natia mbala nsima na otia siko ndenge architecte international Pierre Malongo Pierre azoya tokoka te okozwa te pesangaka eloko moko mpona kende ata mwa biela misoko osoulage nga soko okufia nakoba pwani simbanga bien te est-ce que yebike mikolo 18 ans bébé okomibana ngano tobai liwa mteka mpona biso yo motema nini ezobeta emini ebetaka pu. Ô Dieu de gloire, j'implore ta faveur, j'implore ta miséricorde à la vie de ma femme, Seigneur. Marie-Hélène n'était pas comme ça. C'est une semblable que tu as mis à mes côtés, Seigneur notre Dieu. C'est l'os, une partie de moi, éternel Dieu. Je te prie, Père de gloire, ta miséricorde, Seigneur. Qu'est-ce qui anime ma femme, Seigneur notre Dieu, pour changer de comportement? Agis dans ma famille. Agis dans la vie de ma femme, Seigneur. Je chasse et je neutralise tout esprit, Seigneur, qui dérange sa vie. Tout esprit, Seigneur, où il s'est désorienté dans le Seigneur, regarde le fidèle que tu m'as donné. Agis, Seigneur notre Dieu, à leur faveur. Que ta main puissante et agissante, Seigneur notre Dieu. Que les âmes perdues, Seigneur, reviennent encore à l'église. Ceux qui étaient partis, Seigneur, pour des raisons quelconques, je prie, cher Saint-Esprit de Dieu, c'est toi l'évangéliste par excellence. C'est toi qui crée encore en nous le vouloir et le faire. Seigneur Dieu de gloire, soutiens-moi. Soutiens l'œuvre, Seigneur. Soutiens la fusion de cette église. Dans le nom puissant de Jésus. Je te prie, mon Dieu. Amen. Merci Jésus. nazomona kaka souci oyebi souci ememaka nini estomac tension mabe makasi
nazaki na voyage natikaki yo nga nake nazongi mais même na ndenge oyambelai nga oyambaka nga bongo te okomi limité na makambo mosusu susi ya mwa nini vraiment nazomona bien te ce n'est pas comme ça. Qu'est-ce qui ne va pas? Dis-moi la vérité. Soki mabe eza na yo moko oyebisi nga soki mpe nga mpe naza na mabe pa na yo oyebisi ngai comme ça on trouve une solution. Est-ce qu'on peut aller manger ensemble dans un restaurant? Qu'est-ce que tu veux manger aujourd'hui au restaurant? Dis-moi, bébé. Naza pona yo. Dis-moi. Cadeau nous peut n'aller dans la piscine. Tu veux plus me répondre? Au commun on a limité pour nani. Qu'est-ce qui ne va pas? Bon. Comme ça, on peut aller faire un tour dans 2 jours à Matadi. On a la Bamassou, à bateau de Belgique, ils ont flotté dans la maille. Et puis tous les dans le restaurant, oui, la piscine est à et vous sur la piscine? Tu sais nager? Oh, mais réponds-moi, bébé. Dis, réponds-moi. Viens, fais comme ça. Fais comme ça. Quoi? Tu as mal? Ici. Viens, bébé. Viens. Viens. Donne-moi ta main. Viens. Donne-moi ta main. Comme tout ça m'a été là, ça pour nous. Tu penses à quoi? Viens. Alors, viens. Mets-toi debout. Nous allons la société. Viens. Mets-toi debout. Oyo zo raisonner yango na teza na motema na ngai yango na pete kinga na zo raisonner yango te pete na ba penser na belle motema yango na za na ma femme légitime et Bakata, c'est tout. Mets-toi debout. Tu as peur de quoi? Viens. Non, viens. N'ayez pas peur. Tu as peur de moi? En tout cas, mon frère Kaouma, oye komi ngana kubenga ngoko lekana. Yaya. Omoni muto abali mais boyité oza jeune garçon pour oza na posa au jouir ki bolenge na yo. Mais faut ça on a maîtrise Kaouma. Tant ozo baba se mike mais moi ça ndako foye bangote. Comment peut yo na habité ce que ça makambo so sondere obungisi mutu to obungisi mémoire na yo to obungisi makanisi na yo. Ve Stéphane na triangle, l'homme de 3 maisons, les trois maisons. Afandisi nga expliquer nga makambo so esinga non mon frère, ton bokoli bokomi baba responsable, il faut boba ndenga osala. Ya ko mener vie na bino. Ba mina biso to tengena bango nani Fallon na nani la source intarissable. Kauma ba moni yo. Na mwasi mosusu pe na balabala
ozano à l'aise comme ozotia biso wapi ozokisa biso soni ezomondire topesa na conseil te hein tala toza mikolo kauma toza mikolo so na fai no tozosola po toza mibali nayebi pasi oyo esalaka mwasi na kati ya ndako ya libala oyo bazopesi honneur te bazopesi valeur na ye te je sais nde esalaka kauma zwa na place nde ozofaire souffrir bekane so ezalaki yo olingi oza ndeni kauma olingi oza na l'aise mon frère bakolela emona bato à tout moment ekweyaka na matoi na ngai ekweyaka na matoi na biso kauma pe mama azotinda bamessage pesi elengi fana na camarade kauma yebisa ye sinon soki opesi ye conseil te nakobenga jojo ngalasi na États-Unis nakopesi rapport ya makambo kauma azosala yebisanga so basali réputation pas jojo ngalasi oza ndeni ce qui est plus grave kauma yokomi kodécoucher en marié kauma se pack c'est pas bien yoka si so yo gérer ndako na ote compagnie ozokende wana okogérer bato wana ndeko nanga ndako na yo otiki désordre na compagnie kuna okogérer bato wana peselengi twa mibale tala nzoto eza na posisipe ya mon frère nzoto eza na posisipe ya eza teke nini alati alliance boye kena kata basentiment na ngati nzoto non après tout toza bagene il faut ebeloko wana tiza na place na mon frère yeteka ke chaque jour ya kandunda okolia matemi lokolia ngai okolia pe poisson ya normal mon frère ya normal na ndenge yo memela ngote kauma na ndenge yo memela ngosko ozobimisa biso ndire biso tout oyebi ke okomi na poso lia ndunda quelque part okomi na poso meka soso quelque part tala yango na otako biso na bandeli awa tango osala makambo mosusu donc pourquoi baloba privé mon privé lingela examine donc oyo ezosala motu moya comprendre yango ezate c'est ça qu'on appelle privé maintenant toi ezala privé na yo ezala oyo eza privé te eyebana te ozomona siko place yo otya biso na erreur ozomona place yo ozomisa so bafautif po fardo non memango po so babeluka meilleur ami ya kauma seki mon frère laissez tomber babi c'est plein na bolenge na otango za jeune on faut na réjouir faut na c'est plein non simba mboko mon frère tala ta mboko mon frère non simba mbongo non na facilité aussi $100 non na facilité aussi $200 c'est tout fait normal faut na c'est plein non na bon faut na c'est plein na boité tala bana wana oya libanda ba pe na posa mbongo nga toujours sunga peuple réponse yo pesinga toujours sunga mon frère toujours sunga ti siko kauma yebsanga toza na batu siko pona ngai nazo libala na tango foi non mais yo mambola tsanga wana na kauma yo za peselengi ngana za peselengi so tant on a préparé nazo saradi ya banza na côté na ndako ya libala maintenant hôtel siko yo oyo kauma osala mon frère wa bainga kokopia na te babaka ya malamu zo ya mabe kozwa te mais c'est lui qui s'assemble c'est ressemble pour ne faire en place mon comportement Bokaye subake sekunya. Allô tata. Ah tata Boni. Bongo tata, yango osalaki na voyage to tata banda oya. Oya utala tanga ite mama na yo makoleza osala nga pasi awa. Usiriki likamni. Na yebi lokute Johnny. Ya sulu papa na yebi lokute. Na yebi lokute mwana nanga na yebi lokute Johnny. Nga makulusi ibele uyebi na tambula kate. Merci tata. Kusilikate na yebi lokute tata. Allô tata. Allô. Sema wana. Uwichi wana. Mama, na uti pa tantine tete chimpe. Atinda ya basek na pala na tejo basek na isek. Uzapo kukomisa na uti pa ya tantine. Ipa ya yaya na yo. Uyatinda kapo yuza budi ya kuza la malamu. Ukenda kate. Kala Johnny asa kusilika lenga ina fo.
Moi ça Johnny banda bella. Bino bukenda katata mukolo moko. Eh yaya, pour la ligne Johnny a salakité, Johnny a salaki na voyage. Aïe okuta moi c'est chaud par là chez malade. Eh, bolingo na bino zawapi. La clé na sara nini ya na te ya bino te. Maman, nayebi côté ya biso bolingo, nayebi kité mikolo pe tellement na sa ba démarche ba biloko fallait la récupérer pour na côté la bague. Na zo tata OK, kuna te abeli kala maman. Aza mutuna nga beli kala maman. Na yo mutu vraiment uzala ka pembe na yaya na yo. Oniko kumelo kula wuta. Wapi ye umoni sika ndingi zani wapi ye banda bimaki Clarisse oniko kumelo kula Clarisse yaya. Pardon, nayebi kité selinga kutunga mo bien te vraiment bakata beli biso toketa l'été. Si c'est comme ça ta maman là quand elle s'est changé na kuna ke kaskota la maman. Johnny asili ki mabe na palais Johnny asili ki mabe. Akati ninga na phone. Na OK kuna maman na OK mekasi. Maman la baki. Johnny. Maman bumangai. Mususuti na kolanda. Bobelisi nzela na yo. Nanyalakisa nzela ya solo. Bobele yo. Mais est-ce que moto koko comme une étape boy payore lo jaya koko benga koko lo joye bébé ko so pas français pero joye ba makabote tara ye sisi mai wana ba téléphone na bile kusala na mweza pa Muse kakati koko hivi kusela la téléphone ite koko hivi kusela la téléphone ite mama yai ndo ya mama siko tata na bina zawa tata na bina hivi tsaka la voix iponde Éponde, moi si à Jamalani, mon balade qui est voyage. Coco, papa voyage né depuis l'obia, tu sais maman est à ôter. C'est manga sauté. Hein? Bon? Depuis mon bébé réel, makambo tata na bino joru kasala na familiale na ngai. Ngana ko ngana yetu ko abosa na tenga na limo ngana. Abosa na tenga na kali koranje ti. Coco, makambo papa zawa na ti. Mosi na yo a jobela lo balani yo na yebo na bozenes lo jokora lo kolisi bana na bino boy pe mosi a jobela yo kamato timi voyage okay akomati penda Valérie na voyage na yende na Valérie mono ya ngai Paulina a joué le ko mpaka mutu akoteli penza ba eponde ba oya jo mekalinga sala nini e pa na biso bokoko basanga so kali ko bomanga tireke oya ringa meka akojo ya ye mona na ngai comme en étape oyo j'ai là maman monter la face baquer là yoma ya pio baquer là mon bébé nani Coco problème nyoso maman azo yoka ba estomac parce que ça pour na papa te yena baninga na ye bobo sola nena bon ko ya zana baninga na ye papa na bino ngoni mosi na ye ba boti na ye bana mbali na face allez akokena voyage potika mo ba baninga na ye takala za kunukanga na makapu takala za kunukanga na problème na kumata yena mukongoko aimile longete na bali sakye mwane na bali sakye maladité yoki kaka ndenga yakine na katanda koko soki alembi akamata mwana soki sayedo kulemba na katanda koko ngara ni bona ngete na rebini kona na mkoroboko te soki azo kanisa ya zaki yake aposa na te na betaka mwana mbali mokona boy na dongo nona kat memi tai na yena aspe mokona yi mundu mpenza na eta oyo penza moto comme il était bon le kamate au dia OK pour ça OK photo papa maman sikoyo nina ngoboyi maman moi mon père est bien ibakata tala mutu ninga ko papa mobali ya kamati vola kei poto ya kei do tout à tout biso ki poto c'est la France il est lobé ngati vraiment 74 maman Est-ce que maman peut une cabo solution ni bozo son anda ku bon hier obi mobile a voyagé papa a voyagé na tina nini tiki mosi maladie il fallait que tanga za papa anta si abo il faut que na mon hôpital solution rezo mananda ku boete donc na hôpital donc un hôpital ba docteur bébé réel soit contact à maman Nicole ebakata nzambe na ngai kosala boete kosala boete mama bongo mama muntu kosala papa motema na ngai
zawa ya motema esuki pasi eleki mawa eleki soki omoni ebakata ndenge akomi donc aza entre la vie ou la mort. Non sani so nayokai conseil Irene Lengo na Tina Seku todo na Monica mama sociale mais nakute na makambo te bakata salinga yaya to benga na bandeko pamba te parce que ndeko na yo olinga te musapi na ekatana parce que so musapi ne katana zalo kwa ya yo ekatani o ebakata salanga mamne talinga te ya bijou et talinga tatamu ke na isaka yo ti na isaka ata nini ata yo kinga na problème ata moni bangi babomanga atika babomanga nakenda epai ya ebakata donc nakokota mais il faut mona ebakata à mort nakikuta papa na bango na mama na bango bazoloba lobaka bazosilika o tsakala moto alinga alekisa ye tsakala moto bakisi boye na boye ngai pepa me bozovona na motu boye po meme na hôpital etoke na hôpital yaya tsakala olexe na ndeni oyebi bebilo mosu ezalaka ko mama so moni ndoki belela tango yo kendaki toyebi mabe ya ebakata wana karime falo benga mama na ye mama azala na secret na mwana ya mwasi tinde ebakata bandai kokende kodekushaka na dadi nsakala azalaki inane 2 ans na bavoyage ya bandai kotikala awa babi tsakala alinga boma ye ndenge ekoyisa bango ngabi tokende na hôpital yaya ebakata todeye Ebakata! Ebakata! Agitation tenacité na bisaki yo et pas Pépé Cargo. Pépé Cargo. Eza mistrike. Babenga bango moko. Babila lemba. Pépé Cargo. Zala kimia papa biloko neuf de tout caché. Eza wa. Batela kimia. Lokwa babenga tu Alain. Namoni. Papa zala kimia. Quelle est la réception papa pesanga carte na na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa bilo na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Na même il déjà carton là. Papa. Malembe zonga na noa. Pasela kaka wa biloko za yango wana na omona. Pépé Cargo. Luxcara 9 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bakata, forme. Eye. Luka mo eto ti amutuka. Jamais. Ok. Ok, kana kwen. To panza. Opianga yanga. Yo pokende très mystique. Obini. Obena nga forme yete. Panza na zo par nanga. Moni biloka basezate. Nakata pe ya mibali. Oza kosawa. Allez. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Tobengi mwana ina contact kuna kutu ngamu na pusi voiture ya ebakata mo. Koma kuna tunanga nini mama? Basali be examen nyonso ya malade zate docteur abina mona malade te bozwa e bozongise na ndako monyeso to sala na mokili baloba so loni malamu obuka malamu soko loni mabe okobuka mabe o ebakata sala lona sema mabe yango wana kitaka mutema kiotamu ngai bishu ngai na ke kotele bakata kanisa tani toza jamais kozongisa mabe na mabe jamais asala kutu bobali na o abala elati alesa longola isoni na famille na babala kate babala ye a décevoir tsakala so tozaki bato to bomba makambo ya bato te
mais mobali na ye wana yeba makambo nyonso malamu soki okekotana ke nango ta junior nzambi to geloti mbimbi to Willy Ngobo parce que tom to vana bango baba mibali bapesa ngata ba conseil ya bien nakende nanga kuna pa ibaka tana ketana olobani mawe mawa ya sala ngo ngalo loso nazaki nanga mutu ya ba souci so na ye mutu ba souci mena kufa to na zo AVC mobali nanga na lingie na zo na zéro bakatazo kufa bijou na profiter au moins babilo mcheza la ona confesser tant confesser bon ebité nzambe pas za ndenge na etoko toki ko juger nzambe te toki pe condamner nzambe tout se paye ici bas kibo mwasi na eza wana yango baloba pe mwasi aza nani mwasi aza nyama mutu lokola ebakata mobali abali honore na famille no bobala kate yo yebi babali yo ovandi na ope bien mobala salela ko nyonso so ake voyage ozanga kabelo nini te ebakata tia cheneti nini te nani tia balinga mo basombela epe mutuka lopangu pe ya yo mais azo tricher ka mobali atondi dadi te na mobali nanga na obosa ya likambo te obenga na kaza alibonda pa boss Eric Mbamba obenga te po ebisanga makambo yebaka taki azobela to azosala nini mama na place kuta ebisanga falo benga legende kuba mbongo oyebise makambo yebaka te kamso akotinda kode po sonia oyebisa ta legende okobana nao ndenge nini oyebisi legende tala ezalaki boye ezalaki tokobana ndenge nini yo yebisanga nanu mama bapesa biso tomela mama etalinga te Motema paseye Anzambe Bisa kenda na ye ya Maria kenda na ye Oh Miss Maria nakanisi lisusu cette journée tragique il y a le 16 janvier 2016 sango ebetaki lokola kake na matoi